yo yara na vierge to mi bébé la na déjà nanda. En fait, Nazar na ya. Non, vérité, vérité pour lele pour lele po. Et ça n'a pas parcours ya vie. Oui, oui. Na ya ka vierge te? Na ya vierge te na wenge. Bisomonde to bunde la ba leader. Bisomonde to voit que la ba malade il cola ba leader. Bisomonde to sale na la ba soit il cola ba leader. Moi même ce que leader o chao kate. Mais yo moko mi pesa. Na to le ba ka ma bété. Voilà mon pesa là. Bon tenga mi sa demax ce soit leader afan. La démarche s'est changée et comme il peine, le quai est toujours beau au Canada. On va le coup d'un conseil à Moussel. Oui, oui. La Sandra Lina Nanou, Azam Kolo, Azan Oyaya, Aïba Nino Loub. Allo, Ramakam, Nabango, ya quartier latin. Sandra Lina Babina, na maison mère, allo, Ramakam, Nabango, ya quartier latin, touche à point, Nabatou, Nabango, ya quartier latin. Na maison mère, Bissou, Bloko, Anizalate. Là, touche à point, va danser, va présenter un message, va message au fond, va président qui va violer Bango. Yassa, vraiment, ya osam Kolo. Le bel makamba quartier la tête c'est comme mamba wenge po sa mona wenge te le bel mamba quartier la tête dans ces yeux mo ka ya kan esprit que nga fo na sala moi sa leader wana kutu leader na amonia kutu dem suna sala tête tête te déjà là un esprit n'est déjà chez de que nga fo na sala moi sa leader ba viola biso te ba sinda biso na mabete biso mo onde to kenda faire bango biso mo onde to s'approcher na bango. Personne va pour lui, on m'a dit qu'elle vient. Aïe, aïe, j'ai délire mon conduit. Ouais, this is London. This is London City. Hey, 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 hey. Bandeko babolingo. Shejonga de ezongeli masolo e. Shejonga de. Chaque weekend bozamo bimba. Boko sepela nenge masolo ezalaka. Po awa shejonga de. Masolo tu ezongi avec un pacte ne idéologie. Ngulu nengulu. Ntabande taba. Soso nde soso ya kotumba. Awa spécialité binomoko boyebi. Bozako lia bozako yoka mindule ya kitoko pe elengi. Po binomoko boyebi ke. Awa shejonga de. Et si ka ambiance nde la la kanandenge ya kusakanate. Pomo kolo ya vendredi 26 juin 2020. Côté musique, Bokozwa, Suzuki Luzubu 4x4, Yemutako Sepeli Sabino, Bozako Lia, Bozako Mele, Pe Bozako Yoka Mindule ya Kitoko. Et bongo samedi 27 juin 2020, Bokozwa CNN Alligator, Ako Palolawana avec un pacte toujours na idéologie. Pe dimanche, Sombele Soukabisanga le 28 juin 2020, Emelia Lias de Mingongo, Ako Lambela Bino Mongongo, Boko Sepela Makasi, Bozako Lia Ngulu ya kotumba, soso ya kotumba, ntaba ya kotumba, avec un pacte na idéologie, oza koyoka musique ya kitoko, pe ose détendre elengi. Adresse Zaka Kase Moko, chez Djongade, Ezwami, na 36, rue Marcel Dassault, Bondi, 93140, oza Mobimba. Chez Djongade, yangonde moboko ya ambiance. C'est naturel au soin, garde bande na yo. Voilà, merci. Bana Congo bandeko bolanda biso vraiment ebele na sir boza ebele ebele liboso vraiment ya ba poste téléviseur na bino en tout cas bandeko bolanda biso na Australie, Europe, Amérique. Lelo na lobaki na solo la na luka luka bandeko na biso ba ex danseuses o bazalaka na kati ya ba mouvement parce que lelo et comme ga to la la to la muki boye o ba danseuses boye ba porter plainte to la la to la muki kuna ba makambu ezo ya vraiment ebele surtout
bande kona biso ba danseuse mususu balobi danseuse po abi na bien na kati orchestre il faut abi makaka na président ya orchestre. Alors bolanda ki Sandra lina babote ndenge ye moko aloba ki ke no bango moko ba danseuse nde bayaka ko lata biloko mikuse pona ko pengwisa ba leader. Sandra lina babote aloba ki en clair ke bango danseuse nyo soto era yaka biti na ezala apengwisa leader po bimana leader po akoma considérer na kati orchestre nde ko na biso pe mirin ngo ipe abenginga ya lobino. En tout cas, il faut aller à contredire Sandra Lina par rapport à ma propos à l'obaki que ba danseuse Moussala na bango ko funda ba leader ba danseuse Moussala na bango ezala ko pengusa ba leader ye pas zalara parmi ba danseuse ya makasi ya wenge musique à maison mère Mirengo oto zana awa boye ba alongwa pe maison mère pourquoi pour batum suba lo ba ko bino ba yambaga ba danseuse ba longwa quartier latin bino bo pesa bango miko po ba finga ko fiolo minde. En tout cas ngana na pesa danseuse mako miko finga ko fiolo midete ngana pesa miko pa ba danseuse oyo akoso la bien na leader place a uta nde to soli très bien yango bo monaka na yamba Sandra lina babote mwa mingi mingi. Mira ingo bonjour. Boni. Bien papa. Kimye zali ha? Kimye zana wana ngula ntampe. Alors ba fanatiki ya wenye musika maison mère ba mona vraiment mwa kala? Nazali. Ozali toujours. Nazali toujours. OK, merci beaucoup. Me ka ko rappeler biso parce que to mona ba image na yo na ba 2016 na moment où ta ozwa diplôme tout ça o yape nana kacha maison mère na ba poudre na nzoto. Me ka un peu expliquer biso o kotaka wenge musika maison mère pe o sala ki danseuse na sentiment na loingia ba master ou bien elone netinda ka yo ko o luka o ko ma danseuse OK na wenge musika maison mère. Hello, it's not a premier. It's not a bumwana. Okay. Like, no sentiment ya bumwana. Don't na kota meso mea na sentiment. Na sentiment. Oui, sentiment influence ba camarade. Et na kota meso mea. Na influence ya ba camarade, peut-être ozala ki pe na don ango po influence ya ne ko tindo mbala moko boete sans que oza na don. Oui, na zaki na ngo pe, zala pe kat na nga, zaki na na yanda kuka bongo bongo. Ale na ye ya maison me ande na ye mino zango kuna. OK, alors Mira Ngoyi, est-ce que quoi expliquer biso? Bo mwana na yo er ozoko le tant que jeune fille. Okola ki fille a moi lo enge, ou bien okola ki fille moko très bien éduqué moi na nda ku tout ça. Mais quand nous avons expliqué, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que camarade. C'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que même pas. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous papa nangaza, maman nangaza akufa que son ami repose en paix. Nous avons dit que nous avons bien éduqué nous avons dit que donc le yenge me makike mutokoza no bien éduqué par la mino nanda na école ba place to tambula ka ba camarade et tout ben fait sangane na koma pe ko bina réaction à famille za la gine ni moi na biso to tangi se classe moi na biso a utyo so diplôme ba sutri bo moi na mbala moko ake ko se retrouver na musala ki danseuse er ko ta ki wenge musique à maison mère réaction à famille za la gine. Ah, basilika makasi, basilika makasi, makasi. Bando simba lisute na ndaku, walingi lisute, walingi te. Vike ngayi moko na lingayi kiango. Donc, mese bango bo tikeze loko ngamu na sel nini, na lingi. Donc, baloba makasi, baloba, basala to bo kokosala. Vike zaki ki sentiment nange zaki bongo, sentiment mtu bakanga ango te. Ya honi batika ka pesa nga chance wana. Est-ce que ba parents ba bengana ka na nda ko pe série wana par rapport ya musalo ponaki? Eh, ba bengana nga na nda ko te. Ba bengana nga na nda ko te. Biso ba bengana mo na nda ko te. Net mo na jeune fille ko anga bo bengana na nda ko ponaki we. Na ke ko ta libala. Mais on salaire quand même mal à l'aise. Ero bandi ango. Na ta ki mal à l'aise ba ndo mo na lo kwa na ko ma ba ba trogueur na ndo mela ba djamba da ba mamtu ya mabe ba da ba yebi ke ba danser la sala. Lo ba lingete ayu ka ki mona biso ko mo mela ko mo sala tout mais nga pour faire bon le contraire. OK. Na ska lo sala ngote. OK, tika lo sala ngote mais to zala kuta na bino pe na ba boîte. Ba chimboki na ba shisha bo zala mela na ba whisky pe.
No, what parce que nga za ba preuve ya makambo ebele eza na jour mope na boyoma boyoma na kangana bino ba photo peut-être soki bandiko wanga ne loko moko moko awa ngana ba bando bimisa soki ba photo to sala na boss kanga ti to zozo ba photo ya mutu nyoso tu ngana nazana ngana ngo soki o boy peut-être ba archive ko bima awa si er yo lobi yo kotaka na loenge wana te siko bashimbo ki pe o bozalaki komela na ba whisky na ba shisha yango pe zalaika na ndenge ya loenge trafic d'influence ya place bomoni bato ebele bi zalaki nini. No, what na kindaka so na bi boss na kinda te wala no what na kinda meba wana na milango te whisky deja. Whisky na mela mukie. Whisky na meka ko mela me owa diamba o nini na mela ngote. Te na kati abwati na bosimba pe na ba vera whisky ba msupe mwa ba shisha ba benda na bite soko wanga na ngwa. Te eza lokuta te bat ba ndomela ba da soto fene o ndomela. Ngabi na zaki wana na ndomela whisky me no ki na ndomela cigarette na ba bisuto. Ndomela te. Okay, alors kote la lelo ba danseuse ndenge ba pesa kabiso ba témoignage tout ça. Balobi ba leader kaka o bazwa kabino na orchestre bango moko nde ba baby sarabino molimo ya ko diverger molimo ya ko baby saba avenir na bino meka ko expliquer biso est-ce que ekomela yo pe na kati ya wenge musique maison mère po de la forêt lingo mingi est-ce que ba condition ana pe ba pesa yo mirai ngoi te ba condition na ezate ke tolo ba danse awa olo le kala ba tele wa olo ba balo ba no ke o ba leader nde ba baby sa ba danse non danse ziye mo ka yaka na esprit ke nga funa sala mo sa leader wana kutu leader na amonye kutu dem suna sala ta test te deja ya na esprit na deja che de ke nga funa sala mo sa leader ba viola biso te ba sinda biso na mabete biso mo nde to kenda ave a bango biso mo nde to sa prochain na bango do leader mo ko te a o nga leader a viola nga o leader a sala nde na otala ba nde ko nga ba olo ba luba ke o ba leader ba sala biso mabete bango mo nde ba linga kango biso mo nde to linga ngo. Voilà. Biso monde to kumba na to linga ngo. Okay, merci. Bande ko balanda biso vraiment baza ebele na sepeli na courage na yo. Ya ba réponse yo pesa. Est-ce qu'il y a vraiment na ba mouvement? Herbe pona ke ngai fona ke na orchestre boy. Bozala ka pe déjà zo lula leader ana na ndaku. Do yo moko avoya déjà zo lula e ozo craquer ye o na mone bombo o na zo mone pena donc est-ce que comme la bino qui a fait boya pe ba test na bolula na ba leader na pal. Oui, avant to ya ba test wa da total ah nga funa bina kende ah we nga funa kende wenge nga funa ke BCB nga funa kende place boy. Des choses da o se pela da na leader wana. Olule na nyoso. Olule da na nyoso. Okay. So balu ba nde ba olo ba ke o ba sala biso ma be ba ba ta biso ba sala boy. Pourquoi to kenda? Okay. So si se sala ma be pourquoi to kenda kuna? Si que to mona ngo ki to ko yango to kenda ka. Okay. Donc, alors, tu continue. Non, bah l'idée bah baby ça bah tout est. Biso moi déjà ma fille d'atoya na baie. La tension na biso. Tension ma bé. Tension ma bé déjà pas l'idée. L'idée à ça ni pas. Là t'es lié à ma bé. Ah ça ni ça moi mon Bali. Ça ni y'a pas les qui ka bon comme qui non qui viole les avions. Mais tu sors à Kebino pe vos pingouins ça ka. Oh là t'as le loco moro boye. Emso kangili puta mo bo ebi ke er na koma pemene leader ekwe ya nangoka rapo via kwe ya petete mayang. Oui oui. Ba nessa ba sa vraiment moni leader ko kota boye azi la mana longoli. Ala te so ni ni mo kilos ne mo bo mona ya kiti sa mo. Wana to sa ni ozo tante a pona sima yo lo ba ke ono o porte ba leader plant ke o ba o viole. Non ba viole biso tant plus. Dans ce mo ta ya ko reste vierge. Voilà. Mutu na mta uta da ba kona ba ndaku na ba on deja baby na e deja za na ba mibali na e. O yo lo ba ke ba viole dans ce mo te a ya vierge na ba mouvement tout. Dans ces mois, tu dans yo peux confirmer biso déjà que yo yara na vierge to mi bébé la na déjà na ndak. En fait, naza na ya. Non, vérité pour les po. Et ça n'ango parcours ya vie. Oui oui. Na ya ka vierge te? Na ya vierge te na wenge. Voilà. Oui, na ya ka déjà na za dans ma kam na ngali banda. Non, na ya ka vierge te. Jamais na kol ba ke na wenge de ba bébé sanga te. Voilà. Na wenge ça ba tout ke. O ba bébé sa o ke ba so o yo ne za we sala bo to sala bo te mutu yo monde so lingi do sala. Merci beaucoup. Alors, est déjà ba pesso ba opportunité en matisso ba podium tout ça. Oui, Ranson a comme présenté, on a mis sur Batou, on a comme un peu célèbre tout ça. Mon balou a des vierges à Kayoana. Est-ce que Hermon, Bouépé, Zobengo, continue qui chérit? Est-ce que vous allez avoir un peu de kilo, Anna,
mobile mo bo bo bandai na yo sana no lokote e ko comme star bolingo ana est ce ko kaki susu ko maîtriser ngo ke bo bo continuer les susu te bolingo e bandos mbali sute parce que comme ko ta na batu ya minene siko oui bolingo bandos mbali sute na ko sa sna tante ta na comme ka rap concert boîte dans ta ni sute e ba sna tante voilà alors tobeta moi c'était moi moke to moni de konabiso Sandra lina ba beauté pe allo ba ki ango clair ke na ba mouvement nyo so ya Congo mouvement wa futa ka bato ezaka ka quartier latin po ye pa uta na ba wenge yo poza moi na uta na wenge ke na ba mouvement nyo so tu dans ces années à valeur te ba futa ka bino eloko te quartier latin ka rende za la na fin du mois salaire ba danseuse e bimaka yo uta na kati ya wenye muzika mezo me malgo longwa na yo maloba ya Sandra lina ba boto ya mbia onde maloba ya Sandra lina nanu aza mkolo aza no yaya aye ba ni no loba alo wa makam na bango ya quartier latin Sandra lina babina na mezo me ante alo wa makam na bango ya quartier latin a toucha point na bato na bango ya quartier latin na mezo me abiso biloko wani zalate na a toucha coin ba danseuse ba président nga mesa ba mesa o funa ba président ki ba violer bango ya sa vraiment ya osa mkolo le bela makamba quartier latin c'est comme amba wenge po osa mona wenge te le bela makamba quartier latin mais peut-être am sa zo défendre ba vérité mo bo peut-être pour na ba leader pe ba zo so na bino peut-être même pas il y a le bela non le bela non makamba non ya bcb ya quartier latin non le cap bcb je ko le bela pe bcb na quartier latin le bela peut-être il y a le bela non il y a dans ces quartier latin OK abimela kuna abimela kuna dans ces quartier latin dans ces ya maison merde OK allo bara mingi vraiment makamba na bango attends moi que seigneur sauter yes attends là na bcb na quartier latin attends là partout et ayi ba réalité le cas partout et ceux qui ba ndo foot c'est bon tout ça la poigne OK to ya ka pona ni so ba futa biso te so to so elo kote na makamba ngo pourquoi to ya ka pourquoi to linga ngo oh atika lokuta c'est que to zwa ka c'est que bangonde kuna ne bando traiter bango bien te mais biso na kote na biso za biso bien go londi ne sala ka danseuse nyo so so ya longwe wenge musique maison mère to yo ka kata déclaration ma bete na kombo a we ranson secret na bino ba danseuse o boleka na maison mère ezala ka nini o to tikala ko mona ta ma be mo wa we ka te ke danseuse a leki ya lo baboy bon nanda ku nde to fana nde ba para ba boko la biso ka to mona ka e bola mte voilà ya ma bepe zala ka ya ma lam peza et non que soki o longwe place wana o koma lo ba ka ma be o lo ba ka ma be ka ba sala biso bo non est ce que to mona e bola mte voilà to ba tambola le lo ba komisa biso ba celebre to tambola na bango to simba ba mbongo msu to ko simba te pona bango pourquoi ba wana to ko lo ba te biso to lo ba ka ma be ngo pe biso moni ba to luke la bango ngo biso moni bango biso moni to bunde la ba leader biso moni to bwa kila na ba malade li ko la ba leader biso moni to sale na la ba zo li ko ba leader mo na msu ko leader o cha o kate mais yo moko o mi pesa na to lo ba ka ma bete bola mo pesa la bo tenga mi sara de max so ki leader afan la démarche est changée et comme il pena le quai te zo buka na da ngolo kuta ko sa musel oui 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 bisomoto bisomoto to tanta ba leader bisomoto tanta ba oké famo na nga o pe o tra che ba mascara na yo che ba bloro na yo ola ti sexy po leader a mon leader ce quoi ça nya sa mon bal voilà alors ndeko na biso Sandra lina ba beauté azolanda biso na sir bande ko balanda biso vraiment ebele ye vraiment ou meli na musala o ti le lope azo continuer ka rozala danseuse mais yo to moni c'est comme si o ti musala ngo avant oui oui ki bo ki danseuse ba ki na ngoti na ki mama o bandaki na 2016 o kati na 2018 oui oui donc ça liga 2 ans pamba na kati na ngai po ki danseuse ba ki na ngoti na ki mama ta je la que mama tende neza musalate eh za musala me ko ke na ngoti na ki mama te ke nde ba danser musu bazana ngoti a komi na ba age mo bo azaka ki danser ste mais sandali na ba bota bandali boso na oti le lozo merite to mona nzoto a sandre za toujours nge bunge bu azaka amkolo bazambo ta pe bazati le lo ba ya mikolo bango bazami mikolo donc ti ba oti ko bina te vraiment na ebite oh. Faut pas que bina ba koli déjà ba mikolo. Je danseuse siko et selon yo o pesa ke no. Danseuse a moto, il faut za musala deux à trois otiki. Pesa biso ba raison o ezo sala o lo ba bon.
Bon, nani qui danse c'est ça, moi c'est ça flair. Voilà. Moi c'est ça flair, moi c'est ça mutumo boy. Bah qui danse ça les comme il balanique. Bah petite fille bah 16 ans, 17 ans, bah oh bah oh cola ande. Bon, tu dis que place jamais bis to nous na kawana to tel maka na podium to sala kawana. So that to va santé boy mikolo boy to sala kawana to tel maka. Donc montre que bango simba te mikolo ka bongo binati le lo vraiment. Bana ajni. Ba Sandra bando binana abando binana nenin. M sou na pena na na botamité. Mais si le yo seri Sandra bina yo botamina. Na botamité? Da Sandra nenga za boya komi pena koko na katia ki danses. Oui, am kolo. Azam. Bongo zambota siko abandana Sandra. Zambota za na besebejete. Wa banda siko na ba Sandra nzela moko. Seke yepe ozo senga atika na atike la bana. Ka atike la bana. Atike la vraiment bana podium ma papa chéri, atike la bana mi ke bango da ba koli. Depuis que nous avons mis nos noms, nous avons mis nos botamités. Nos botamités, nous avons mis nos botamités. Nous avons déjà dansé. Si les lots. Dans yo botamina on te bango déjà. Bango déjà va ça va danser. Na botamina koli pe na bini na tiki lisusu bango mazaka. Bango ba bandiki danser soki na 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 nef. Bono na nef yo za yo botamite. Non na botamite. Na non na nef yo botamina on te. Botamite. Déjà bango va ça va danser. Dans ce cas, nous sommes au botami, au coli, au coffre, au qui danses, au tiki, bango bazaka. Oui, bati kaba coli. Et si je suis ma colle lembi. Ma colle lembi. Donc, comme il colle bati kaba. Dans ce cas, ça va bien, bissé, banon, ba diamant, raison de bati kaba. Bango ba se respecte, on va fanda, on va bati kaba. Et c'est faux, tika, on va vente. Mais nous, bien, tu vois, puis nous colle bon apport, de motel, ma honing, c'est la tout nous autres. Nous colle. Donc, on a dansé, ça, Mikolo, tout ça, après ça, on va danser, si, y a Mikie, y a Bana Mikie, Bana ba 17 ans, 18 ans, ba 19 ans. Banamikie ba age na ba wana vraiment qui danser c'est ba nsu na ba nzoto na ba time ba nuni d'ailleurs lancement message au senga ba danser to ba umeli batike la pe ba jeune ba kola lelo pe ba bina pe ndenge bino pe boyaki oui oui ndebi soto yaki to kuta ki pe ba danser to kuta na kuta pe ba danser eh ba monique pe samili bango ba longwe na bango nga pe na ye na monique pe samili na seni ni na longwe na puka bango ba otika ka ba otika te siko to mona bino bo sangana ka seri moko na ania star ke nabo ke ndo funda ba leader na bino tout ça na ebite procès ngo bo suka na lisola ngo ndeni procès lisolo na nga na kenda te yo me ba proposa ka quand même oui me na kenda te o kenda te na raison et nini bon na ebite luka ya mpesha nga te yo bo boya ka na ndenge na boya ka na ndenge ba ba dase su ba kenda ba messi ba kenda ka ba kuta na ka pika nyo ba kuta na chef flor siko ba betela lisola ngo te zaki na bulni na bulke ba donc ba sangana ba lukaso ministre ba porter ba leader plainte ndenge ba viola bango ndenge ba basala bango mabe na ipo na bongo nzambe pa linga ki angote simba kite panzani Alors merci bande ko bolanda biso ebele besoje na bite souhaite comme de ana combien bande ko bolanda biso vraiment ebele donc bolandi bino moko ndeko na biso Mireille ngo indenga lobby bango moko batantaka ba leader dans ces nyo surtout era zolo mwana ndako ya mukumbi era zolo mwana ndako ayaka deja na ide ke leader place na ke na sepela kana nga na ye na gut na gute na nga donc bo comprendre kaka me balobi na maison me makambu ngweza la kapena mingi mingi te alors tozo continuer na biso kaka na emission na biso pourquoi expliquer biso Erotiki qui danseuse, vous savez là qui danseuse déjà. Erotiki qui danseuse permettant que vous continuez sur la classe. Oui oui, on a tiki qui danseuse permettant qu'on a tanga. C'est 5 minutes on a tanga malgré bah confinement ou des trucs qui ne sont mais on a tiki qui danseuse la tanga nanga. Apparemment on a besoin même besoin de tanga classe, on a besoin de tanga qui nanga, on a tanga nanga. Voilà, alors il y a moko zo tanga. Donc vous confirmez bah n'importe qui danse sur vos ongles là quand on les touche jamais. Non vos ongles là on te. Non vos ongles là qui danse c'est. Bah souvenez-vous ni à ma béo yo peut-être pour ça qu'yo. Où tu gagnes musa lango et fanda. Quand y a on a habitué que tout le bac à ma bête. Ngamo kaka. La fanda car le bing donc il souhaite. Y a ma bête zaki nango. Y a bien pesa zaki nango mais la roule bah on tout est. Oza neti itile. Na bimananga na bimananga. Vous préférez que vous fassiez le Cameroun à Mouten? Eh, na bimananga. Ok, alors, ceux qui sont danseuses, il y a une musique à la maison, mais il y a un peu de la forêt à Zolandayo.
message ni opé sa bango po wane za famille déjà place au taki. Oui oui, message ni opé sa bango OK. Ba sa mbasa na tika bango ba continuer ba sa msa ba kitoko kani ba sala ka. Kweza la nga le roi de la forêt ndemola bango sika nini quoi. Formidable. Formidable et bêta, donc bazala bien, ba continuer musala na bango, ngapi na part na ngapi côté na ngana za nga bien. Alors pona relax abatu ke non. O le kana mwa musala wana. C'est la soit mwa pa moko boy kaka. No za na mwa pa kaka, abatu ba mona ke non. Makambo azolo ba. Za solo azala kwa bina pena na podium ya Weranson. C'est la biso ta mwa pa de danse moko boy, c'est la biso bien. Malgré, hein, moi pas de danse, moi je sais, la vie soit bien. Là, ça, quand il y a maison mère. Il y a maison mère, moi pas de danse, t'as mis balai, ça, la vie soit bien. En tout cas, c'est Apoli, Lumumba, RDC, Monde, Bolanda, Bisso, Venanga, Louison, Mbata. En tout cas, Venanga, Placide, Ebio, restaurant business VIP, Nakacha, Bruxelles, Luana. En tout cas, Bozolanda biso donc il y a zalaka na danser zatika na c'est là tiens en tout cas restaurant business class Bozolanda biso fanfa bokelo yo yebika Bozolanda biso batu vraiment Bozolanda biso ebele nga sepela ka danser zo yaki na mouvement batu olongwe sans polémique sans kofinga leader sans kofinga leader là ça va et ça te guerre bolongwa bofinga ka ba leader. Et ça, la rabienté, ça, la propreté. Voilà, on a dit qu'on a vu son Mireille. Mireille, il y a longue, sans polémique, sans nini. En tout cas, a décidé ça, la vie. Tiens, on a assez. Yobina, on a attendu ça, la vie, bien. Donc, il n'a pas sa botte, il a vu les hommes battre, il a vu la Gauthier mascotte. Donc, il a des BCBG. Bande de tout vos landabiso donc yewana donc bolanda azobina oh c'est toujours ah formidable abina générique formidable donc et ça la biso toujours bien prophète Emmanuel Dodi bande ko basé belé vraiment donc c'est ça donc de fatte en tout cas venanga Patrick Mayangi d'abord, on a d'abino moko Mireille, Mireille ngoye wana zobina, en tout cas partout Kapangala, Zetikiri, Vero Kiri, Dani Pova, Angel Muswahili, Makizembe, d'abord on a, yewana abina formidable, menga na so la koto yo, pour choix exacte pour nation, yo ebiga monétisation, et bloqué biso. Donc c'est ça, donc merci. Merci. Katana déjà et ça la biso bien. Alors bolandi bino mokoti. Danseuse abini alaxi bino ke musala na epena yango wana. Te komi vraiment na suka. Alors mais quand peut expliquer biso. Ozo boule musala mokote o banda ko sala pour le moment malgré en attendant ozo tanga pe classe. Tellement badagi musala ki star, est-ce que ko boulete o sala kaka musala mo boy o permettre yo ke o sala toujours na media? Oui non boule déjà. Non boule déjà ki attends non tanga mais. Non zo nga ka na media na musala mo boy ta. Voilà. Mais nga na préféré comme yo yebi masola ba danseuse mingi. Ko bando ya mbaka no pe ba danseuse. To mona ba Jael cho ba sala ngwa. Ba Yvette Kalombo pe ba sala ngwa. Bazara peut danser sa minene. Bakari ni peut basala ngo bazara va danser sa bagi d'été. Yo peut okoko tango peut. Est-ce que le kanango? Oui. Et le kanango la koyamba ba masa nga va danser c'est le kanango. Voilà. En tout cas, pesa bambote, fansa ba staff, bande ko tu balandi yo vraiment na poto na ebite mo bambote salabi. Batutu balantinga batutu balingaka maison mère Marie nazala kunate bo continuer ka kolinga bawone bolingaka batutu pe balinganga Mirai ngoyi don nazali nazasu na mona danseuse nazasu danseuse don Mirai ngai ka mingite o mona ngana film est-ce que coopera na ba danseuse mususu bien? Oui na coopera na ba danseuse mususu bien neti banani bon danseuse neti o nazala ne mingi za merveille. Merveille, Yamado Fabregas. Oui, merveille, ma kenge, le wana, ma sananga ya pale. Voilà. Ya chaque jour, on a pesé bambo te belle place à Zali. Alors, tous ceux qui sont en message,
message za kake bato ba fanatique na ngato ba ndomo na ngana maison mère na za lisuku na te na chance musala na za na musala wana te donc ala mingi te bo mo na ngana film na film donc zala wana no la no yambila bino bande ko na biso drolo ba o Ezam su se za kasi to loba bo mo na non et ça la bien et ça la biso pena très bien ko mo na yo ero ya soko mi pesip na musala ngwe ko sala biso bien vraiment félicitations merci o sali musala na odeza na kacha wenge musique maison mère uzongeli classe na yo za na université zotanga en tout cas félicitations pour na idée félicitations pe na famille na yo na ba parents vraiment ezay idée bien to suki wana Sir Poli Lumumba Adel Joko Bagu Danje Vena ngayi Che Jonga Nganda Taba Che Jonga Nganda Yantaba Nganda Yantaba Tukati wana Mexi